congodialogue.com. Wapi bolingo Francine Ngembe Wapi bolingo Francine Ngembe congodialogue.com. Ifalo pesa nga Francine Ngembe Oh, Micho Ah, ça va. Depuis tozotambola ozaka presse ozaka agite nini yango esalo boye Oh, chérie. Oya kusu, toye mpasi bamoure bafanda. oyo ayebi so aza mposa ovanda na kuzu ngai Ebo mabesa. nayebi so bongo otambwisi na yo nga lokola taba mpenza ozomema ngai eh, oke okata nga kaka kingo to balia nga mokwasi Bebe na leste. biso nini nini esalo Contrôle technique. Contrôle technique nde nini? Masuba lio. Eh, ya misi nga ve nga timbo kusa tinga kona kasi bilamba nzoka. Osepela kota. Mama na ngai miso e. Eh. Oh. Miso yo meli masuba lion. Oui. Zeso osepela fort. Eh, otiki mbukusu bandeko eloko omoni opesoka masuba lion. Avant ko akuta na. Yo yokisanga masuba lion te eh. Esepesa ah, okoluka place osisela yango lelo. Bebe. Miso. Pardon, bomanga nakoka te te na kosakana nga te oki kosakana nga te yebisa papa etiki mbukusu e atindela kwango lisusu te mpo ntango ozomela yango okoboma nga ti teboma te esatisfaire basi esatisfaire basi e luka mwasi akosatisfaire yo ma miso kosakana bebe bebe kede lio eboma nga e bandeko solution eye balobi solution eza bongo contrôle technique bino moko bomoni yango oyo nasimbi contrôle technique bazobenga yango masuba ya lion mama na ngai eh, biso mibali tosepeli biso moko mibali kaka te na bamama basepeli epesi solution hein? boyebi ti boyebi bamboka oyo tozali sa biloko oyo matro balobi masuba ya lion masuba ya lion bato bakokama masuba ya lion bazwi yango wapi eh, mais etiki mbukusu aza moto ya barecherche abimisi biso masuba ya lion ele yango tout bango nyonso tout na mai biso nyonso tout masuba ya lion babi contrôle technique yango oyo yango esalami na aloe vera moringa epuis na tangawisi 100 bio eh, bino moko boyebi donc biloko ya nzoto esala ezotraite bamaladi ebele ezotraite bambasu ezotraite tout mokongo eh, bino moko boyebi surtout biso bato toya moko nazowuta euh, bela nazokita france nazowuta france nazokita bela donc na banzela wana mpe ya motuka to na nini mokongo mpe koderange mwa moke koluka na yo gauche droite te lukaka contrôle technique ezotraite badouleur mokongo bambaso ezotraite mutu banerf donc cestadire soki omeli 100 bio oyo tozoba contrôle technique ndeko okoluka nimero na nga okobenga nga okopesa nga raison e hey, timbela batimbela yo ah, so ozofute otuna nga te bandeko bapapa bamama bilenge balobi solution yango oyo contrôle technique balobi contrôle technique obenga yango masuba ya lion masuba ya lion eh, masuba ya lion okozwa masuba ya lion wapi me na barecherche ndenge esalami kaka tobimiseli bino masuba ya lion masuba ya lion oyo bazobenga yango 100 bio ezotraite bandeko maladi ebele oza comprendre na biso soki omeli yango ekotraite yo bamaladi donc cestadire ozomona mpena batension ozomona mokongo hémorroïde donc bino mo boyebi ezotraite makolo donc cestadire badouleur bamakambo ebele ebele bamaladi ya bambasu ezokende likolo ya contrôle technique balobi mpona contrôle technique ndeko en tout cas tokofute lisusu te tobandi kaka koganye na koganye balobi contrôle technique nakopesa bino lisese histoire ya père moko amelaki contrôle technique inta ye wana abandi match ye moko mare acomprendre te ayoyemba kaka aoyemba kaka nayebi te so nini balo oyembisa ye nzoka ayaki contrôle technique ye moko abandi na makasi na ngai te na nguya na ngai te oh. na makasi na yo contrôle mama lelo andimi donc bazalisa yo contrôle technique nde makambo soki obukani matali yo hein? mona bamboko biso tozali sans oyo tokovivre ndenge nini contrôle technique bandeko zela bomona nano bolukela nga mingi ya koloba Eza te. Bozala nanu nga moko na baye mwa moke. Mais avant na baye, boluka nanu merengue moko azala mopanzi wana. Contrôle technique nakobaye yango masuba ya lion. Soki nabaye yango, taka nameli masuba ya lion, nazobimisa ba griffe mpo na dévorer. Ah. Yeah! Pichen boni? Ah? Nozela yo te Pichen. Obe nango oyo elekaki nga na ntongo. Te Pichen eza noki eloko mwa ya sengu simi te umela nango te. Osali ka oke na yo. E Pichen ozela yo te. Wana mambo osala. E Pichen. E. Allo vieux Georges. Vieux boni. Vieux nga na ozela yo eh vieux. Oui, nayebi ke oza mobali ya libala oza homme marié, mais nga na ozela yo. Oyebi déjà bien ke lobi asiraki nga ke vieux oya. Okoya esala ngo lobi omela te, asengo sini te sini nango keno mosala. Eh vieux. Vieux Georges nayebi, nayebi pela ke yo oza mobali ya bato ya libala, mais so vieux oye te, okomona nga na porte na porte ya lupangu ya, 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 ya lupangu na yo na oya wana mwasi to lelo oyeba nga vieux Georges eh allo oza makambo osa eh taba vieux Georges eh na nga na ozela yo eh allo ndeni yoko oza olobi nango olekela nga ti eh olobi nango olekela nga mpe na tongo ah eh lelo te lobi te lobi yana esimba te esimba te eh nzambe na ngai eh, biloko ngai namelaki nzambe o oh, masuba lion nazonga kaka pa vieux georges allo vieux georges vieux georges nalobi e eh, ngai naozela yo vieux georges ngai naozela yo eh, vieux georges na wi nayebi koza mbala bata libala nga mpe na mpe motu na yo eh, vieux georges soki osungi nga te soki kosunga nga te omoni na porte ya lopango na yo na porte ya ndako no mwasi olela komona ke yo bima na ngai omona ngai eh, obi nini tala nalobi e vieux s'il te plaît Eh, biloko nga namelaki oyebi te vie biloko nga namelaki osiraki nga osasiraki nga ke oya na ntongo makasi nga sikoyo nazwi biloko na meli mpo nayebi ke yo oya osilisa ngo eh, vie sola bien ko ah nzambe na ngai vie s'il te plaît fushavor fushavor nayebi marie nayebi mais vie sunga ngai mama ye biloko ngai namelaki nzambe vie sunga nga ko Eh, oh petit na yo. Eh, ozwa nini so osungi nga te. Vie. Mama ye Nzambe, s'il te plaît. Vie sunga ngai. Eh, Nzambe nanga biloko ngai namelaki Nzambe nayebi te soki nazwa moto ya liboma. Amata kaka mpo nasisa mposa nayebi te. Biloko ngai namelaki masuba lion. Eh, etiki mbukusu. Eh, biloko oyo opesaki ngo otindelaki nga masuba lion. Ta place ekomisi ngai contrôle technique. Ah! Mama ye. Mama ye contrôle technique. Allo. Vieux Georges. Oh mutu na yo. Eh, oh mutu na yo sunga. Soko sungi te mususu aza aza te. Vieux, eh vieux sunga. Vieux petit na yo. Mama ye, mama ye. So pe naluka naluka nani nzambe. Naluka nani. Mama ye. Naluka nani. Mama ye. Biloko nga namelaki nzambe biloko nga namelaki etiki mbukusu ya etiki mbukusu masuba lion mama eh, tout ça ba contrôle technique nasambwe allo allo e eh, okute te mame mama congodialogue.com.